rose bonbon officiel. Bois rose bonbon officiel. Bois rose bonbon officiel. Rose bonbon. Woo! Rose bonbon. Rose bonbon. Makamu ezali. Rose Bonbon officiel, votre chaîne d'actualité, abonnez-vous massivement. Bonjour, bonjour, meilleurs vœux encore une fois, fidèle abonné, il y a Rose Bonbon officiel, c'est-à-dire Galbi Kofax, Nazan Arkandate, mais Nazan Essengo, Ponani Nazan Essengo, tout dans la Nini, c'est-à-dire Bateau Onyoso, la Chine, il faut comprendre que YouTube, Oyo, Internet, il y a Congo, YouTube, Oyo, il y a Congo, dans le bien, YouTube, Oyo, il y a Bisso, l'espace, il y a Bisso, il y a Congolais, bah, Chinois, ne va diriger à Yango. C'est-à-dire la Chine, vous comprenez très bien, vous êtes fier. Parce que YouTube, la lobby bien, YouTube, oh, il y a Congolais, YouTube, il y a communauté, il y a Congolais, c'est-à-dire la Chine ne m'a dirigé à YouTube. Bangon yoso wana, ba chroniqueur, ba chroniqueur, wana, ba salara marambou, en fonction, il y a la Chine. Et quand je dis la Chine, directement, pensez, grosse pensée à toi, Karim Mokondi, la baronne. Voilà. Qui finira à l'obaka, l'obaka, ou à finira, finira, naïa, finira, finira. Oh, quand les gens qui se disent à Yemogo, à Koutanina, Félix Grenoir en Kinshasa, Bakabeli Yemongo, Azune Biloba Loba, oh Mobali Nabiso, oh Mobali Nabiso. Naye Nara Mbangoumbangouna audio, ça dit voice, ya Maman Moro et la Chine, Nantan Nara Kombo n'a été awa. Pour Nara qu'on rappelle Bino Kep, tant qu'on va finir à Karine Mokondi, ba chinois botika rabango tant ba fina Karim Mokondi ba chinois, oui c'est vrai te démarre rabango pour na ko édiquer bango ko pesa bango bonne compréhension, oui, mais quelque part ça dit ba sala ngana na nzala ba sala ngana na souci ya ko luka baisse na souci ya ko luka actualité na souci ya ko réveiller moi conscience ya Karim Mokondi pour na tia bango ka tala ki sinjora ngana pesa dans un bote bele ki sinjora sans problème na ye na ki sinjora pas de problème ngana ye bango banaka la ke ki sinjora a sala ngana nyo sala ka po na zuwa a sala ngana nyo sala po Karim Mokondi ya banaka ko ki paye été awa mobali ya Karim Mokondi kabeli yo kabeli to moina ba video wana yo ka nenga changer langage yo ka nenga a tubeli a changer maloba a sengi ba merci et belé alors na tira bino audio ya mama moko ya la Chine toyoka maloba na ye toyoka oyo ya kanisi toyoka pense ya mama oyo c'est dit audio pense ya mama oyo par rapport ya rencontre ya Kisinjora na Félix Tigre puis par rapport ya maloba oyo Kisinjora aloba ki na video wana déjà na pesi mbote belé na Marjeli Kaninda Marjeli Kaninda bambote na webele na pesi mbote belé pa ya mabe ya banzutu mabe ya banzutu na Bruxelles na pesi yo mbote belé siko sali na pesi mbote ebele mbote belé pa ya vienna ngai papa na biso capital Lucia la master na Xbox bambote na webele ba meilleur v dido singi cré magique bambote na webele ça dit mama Anna Mokondi Poutine mama ni mama bambote na webele mama Yvette Matondo ma pasteur na biso bambote na yo pe ebele Charlie Binti, jamais rata, jamais na bossa na yo. Voilà, tu auras maloba ya mama oyo. Tu auras maloba ya mama oyo par rapport. Il y a rencontre, il y a Kisinjora na Tigre, Kisinjora bi loba loba. Ah, Karim Mokondi, okanga bana wana wapi, okanga batuana wapi, Karim Mokondi la baronne. Tu auras réaction, maman. Bonjour la Chine. La Chine nde makambo. Bon. Boy la Chine sala mokini na yo. Les lotos suki wap, Kisinjora, sasi Karine, na wasambu si Karine, afingi Karine pona kofi olomide. Les lotos Karine a zongi susu bien, a komi susu petit ya kofi, mokilio yo, yango mokilio yo.
totika kusala na mabe po lobi to yebi angote. Voilà. Lelo ye wana finga ki Karine, lelo ye wana nananiti na na Feli. Ye wana lelo na Feli eh. Lelo ye wana Feli akabeli emboka kabeli echeneta ko mokumisa Karine. Omoni mokili. Mokili oyo tosala na kamabete. Poto yebi lobi te kisi njoka yebi Karine bien. Bavana na Karine, balia na Karine. Batambola na Karine, quel que soit les problèmes, awoza la mutute ya kosalela ka Karine be mission tout le temps ya kofinga ka Karine ya kolobaka mabepo na Karine. Lelo to suki wapi Karine a reponda ka bango te Karine a laksa ka bango ke aza grand aza grande aza vma kolo yo tubo yo aye pa ko tambu sa YouTube Karine obozo mona aye so iba batu oyo YouTube alobaka pesa ka ba cadeau na fin de l'année pour la YouTube. Nini YouTube koko pesa Karine vuma kado aba finga e basala e nyoso basalaka Karine a reponda ka mutu te nandenge babandaka nandenge basilisaka kaka bango moko bafingi bafingi loyi bazonge liye kaka bango moko omona pe Karine azo zo bango azo poste bango tobaki 2020 oyo toye babango na bizaleli 2020 oyo année ko souke la biso na ba témoignage 2020 oyo ya nkuku e ko bima na poisa 2020 oyo la Chine e ko longa bango ha kisi njoya umela obominga magre malgré biloba lobano mais ose kisinga moko ya kosakala te kisinjora umela na yo batu ba kokosaka yo te boma Karine finga ye soki likamoko eleki babengeli yo ba journaliste baye pai na yo po finga Karine tala sima zonga mutu ofera ye mba tala sima zonga mutu kisinjora tala sima zonga mutu kosalaka makamu na ba sentiment te po batu ba yeno ka kofinga Karine ofingi ofingi Karine mais yeba kango mutu abanda na wata eza Karine yo yesima yo po finga wata na modele mwa usakana te lelo oyo to komi na fin de l'année foto tube la masumu na biso mabe na biso so fe bimaka po to komi na fin de l'année likamo na moto te eloba dibinga po lelo oyo yo bando kumisa wata ofinga wata na modele ba ba nini ba nini ezali ba pref ezali YouTube ekosa katato saili kamuno soki combien Karine salaka ka emission na feri Karine afinga ka kofite ba salaka ka emission malobeza yaki ya feri Karine azali ka journaliste ba ebi makamba wela ka vie na petit na e petit a vie a limisi petit na e mebino bomonya o mabe botombo ke di vie lelo to zap lelo to suki wapi yo moko finga wata na modele mwa ko sakala te lelo zonga bi pa wata ti boya Karine po anika ya bino bo komisa ngo grave bo komisa ya Karine grave muto asala makamu na mabe Karine muto asala makamu na e Karine muto finga bo na internet wana na finga te kisi njoka yo moko finga bato ko sakala te lelo zonga ka ke pa Karine yango mukili oyo tala sima zonga mutu 2020 2020 oyo tokoye babango na bizaleli bako tubela e boucle boucle ya fasimi ya temo ekota pena pa ya la Chine mobimba vraiment bandeko na ngai na sala maloba mingi ya kobakisa na nga awa likolo te mais 2020 oyo pena ndenge loke na kosila boye ba comportement ya mabe ezobima na poisa toyebaka te ke grâce te mozalaka lesbienne monene bana 2016 toye ko découvrir yango na fin de l'année awa et to tebeko ko mona tebeko comprendre que kifi njora bana ba ko tinda ye bana ba ko kosa ye alingane Karine mokonzi mingi dizo Karine mokonzi mingi pour preuve ye moko atubeli ye moko alobi yango bakabeli mo ba hero na ye pe fie esengo mingi comme conseil na ko loba boye binonion so batu bofinga Karine mokonzi bo mitala kanano sadi ba bo donc bo mitika rate bo zalaka facilement influencé pa ya bato batinda kabino
ezali pasi mingi ezali ko sabino moko soni bozala ba responsable ba responsable ba acte na bino nyoso bozaka tango finga Karine Mokonzi bwe ba ko asime yango mais pona liti Kisinjura Kisinjura a umela nenge mama watu ko luba awa Kisinjura umela na yo umela Kisinjura yo au moins au comprendre na yo ke ba tsako na erreur yo au moins au comprendre na yo ke Karine Mokonzi afana ko ande ko na yo pas de souci la Chine et pesi yombote Kisinjura umela na yo ou mena na yo po yo au moins au comprendre na yo osa le rôle a sali ba ben sensé misu wana te oyo ba donc ba le manara na comprendre ma mama mikie yo au moins comprendre que mama YouTube c'est bien le Karine Mokonzi petite pire petite ya le gamo pao Kofi Olomide vraiment esengoming na ba chinois et encore une fois meilleur vœu bonne année na bino nyoso bozala bien bien na ba famille na bino nyoso Maman Yvette Matondo, Maman Anna Mokonzi Poutine, la puissance, Bambote na Bele, ba meilleur veli soussou, ba meilleur veli soussou na Richana Ngoi, Richana Ngoi, ba meilleur veli na yo, ba meilleur veli soussou na ndeko nanga mwasi alingara mingi rit beauté, voilà, rit beauté, yo mwebiga neto beta, neto kosara rit beauté, ba meilleur veli na yo, nzambe na bango nyo so rit beauté, vous allez toujours bien, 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 bien la Chine, et vous allez bien, tu comprends ce que Kisinjura, ba tindara bango ye yemoko a changer yemoko a tubeli na ye Karine Mokonzi pe alimbi sarane kaka motema monene alimbi sina ye bye à la prochaine boucle le ba francimi ya temo.